Mais j'aime bien vraiment suki nango, rien à dire. Comme bozomona, eza vraiment lisse lisse vraiment. Toza na colle na biso eye comme ça. Non, mpe nasalela colle ya Shein te, ekozala vraiment première fois. Mais omonake couleur ya lace ekendaka vraiment na poso te, mais omonake mousse oyo ntango okotia yango na lace na yo, botala suki ndenge eza, ezokota vraiment, ezobima, ezokota, ezobima. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez très bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Boni ba santé. Biso pe santé ezali bien, Nzambe azobatela. Donc voilà, tosengi Nzambe merci. Na vidéo lelo ezali vidéo moko sponsorisée, vidéo ya Shein, Shein perruque. Donc Shein batindeli biso perruque ya 2024, hein. Babiki la rose, babi kaka mwasi mwasi bongaka suki. Donc voilà, babisi biso ke non, la rose batindeli yo paquet, genre nafongoli yango te, c'est comme ça. Batindeli nga paquet oyo nafongola na bino, tomona perruque nini batindeli biso mpona 2024. Oyo eza perruque na biso ya liboso ya Shein. Boyebi ke Shein ateka deja ba perruque, e boyebi ke na Shein aza na code promo oyo ezali wig la rose QD na okoma yango na se wana. Donc mpona oyo ya kozwa 15% na ba achat na oyo kosala na Shein, eza kaka mpona ba perruque. Donc soki osomba suki naturel, suki synthétique, donc suki nyonso oyo olingi, oyo kosalela code promo na nga oyo ezali wig la rose QD. Donc naofongola ici. Na kati ya chasse na nga naza na box moko e naza na box mibale. E box na biso ya liboso ya mokie, c'est comme ça. Tobanda na box oyo. Na kati ya box oyo, je sais pas so batindeli nga des cheveux bien des perruques, mais totala yango nga na bino. Donc box na biso ya liboso, quand tofongoli, toza na ba accessoires ya cheveux. Donc voilà, c'est vraiment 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 joli. Eza biloko oyo so oza moto oyo olataka perruque, ma belle, biloko oyo eza na kati awa okozala vraiment na posa nango, parce que you don't everything eza ah, so ozalaki moto olataka perruque, ozala na posa nango. Totala soki eza nini. Anyway, eloko ya liboso tozali nango ezali peigne na biso comme ça, peigne na biso ya songe oyo edenga mpona salela meme Félix ya suki lobi na tracele mindelu. Donc voilà, okosala yango mpe baby hair, okosala yango mpe mpona kotrace mindelu, toyebi. Et ici tozali na oyo ezali peigne ya baby hair. Donc voilà, awa kosalela ba baby hair comme ozomona, c'est comme ça, peigne na biso mosusu. Et ici tozali na ba élastique na biso, batindeli mpe na couleur ya rose, comme boyebi la rose. Donc voilà, batindeli biso yango de in case moko ebebi, oza nango mibale. Et tozali mpe na oyo ezali wax. Donc wax ezalaka vraiment très bien. Oh ma belle, kozanga yango te, parce que so osombi yango comme ça, osala ata presque une année mpona esila, parce que eza molai comme ça. E ntango otia yango na suki, ozalaka na posa ya mokie, oza na posa ebele te. Donc basali wax na bango na Shein nde bozomona wana. E na kati ya wax na biso, c'est comme ça. Donc wax eza lokola colle. Na bato bayebi wax na anglais te, eza lokola colle. Donc eza colle, eza lokola te, mais eza colle oyo ezalaka ke mpona eaider basuki elala plat, basuki etelema telema likolo te. Et voilà, là toza na colle na biso eye comme ça. Non, mpe nasalela colle ya Shein te, ekozala vraiment première fois, mais basali vraiment bien nde batindeli yango. Et ici tozali na oyo ezali remover. Donc oyo ezali mpona koaider biso bamama tolingaka tolongola baperruque. Otie perruque, colle moko kolongola te. E oyo ezalaki mpesi otie colle, otie yango, ozali quelques minutes après obendi colle no, ekolonga vraiment na facilité avec ça. E eloko mosusu tozali nango ya suka na carton na biso, tozali na oyo ezali na mousse. Donc ezali lace tint. Ok, babengi yango lace tint mousse. Donc boyebi ke lace tint mousse oyo eza vraiment mikolo oyo na fashion. Shein mpe asali ya ye. Na kotala couleur nango ndenge eza, mpo tomona yango eza couleur comme ça nde bozomona, eza couleur ya mousse ya pembe. Toyebi ke mousse oyo totiaka na bacurly azalaka pembe, mais oyo. Aza marron comme ça parce que ezo aider biso ke tant tozo tia lace na biso e moko couleur ya lace omona ekendaka vraiment na poso te, mais omona ke mousse oyo ntango okotia yango na lace na yo akozwa moko couleur ya poso na yo. Donc c'est vraiment bien kozala nango na ndako. E naseki Shein merci na ndenge batindeli nga vraiment lace teint oyo na bandaki vraiment koluka yango e batindeli nga yango. Donc wana ezalaki carton na biso ya liboso oyo bomoni oyo ya mokie. Na carton na biso place perruque na biso ezali, c'est comme ça. Na tozala na perruque na biso et ici tozali na oyo ezali wig cap na biso, ndeka boyebi yaka na wig cap. Après tozali na oyo ezali information how to use perruque blablabla nde batie wana. Oyo nga nazwi ezali ezali 28 inch. Oui, eza 28 inch, donc eza vraiment molai oyo nga nazwi e eza 5 by 5, eza 5 by 5, 28 inch et eza glueless, eza glueless, donc eza French. Oui, eza French parce que nabaki ke tochanger seulement modèle ya perruque, tosali ba perruque modèle moko moko la et tochanger. Totala no molai ya perruque na biso ndenge ezali, botala suki ndenge eza, ezokota vraiment, ezobima, ezokota, ezobima et eza na couleur ya mwindu. Oui, couleur nango eza naturel noir, donc eza naturel noir, eza te comme omona mwindu ya makasi, mais eza naturel noir. J'aime bien vraiment, regardez moi, eza lisse même ntina se, c'est vraiment joli, c'est vraiment vraiment joli. Regardez-moi, c'est vraiment vraiment joli, j'aime bien. Et na kati ya perruque na biso eza comme ça, na kotourner mpo tomona perruque na biso na kati, c'est comme ça. Comme d'habitude toza na élastique et ici, comme nayebisi bino ke lace nango eza 5 x 5, comme bomoni wana eza 5 x 5 et ezali glueless, déjà bakateli biso lace. Donc soki olingi oyo aye moko tia colle, okozwa oyo aye moko kotia colle, mais moi je préfère ya sans colle comme ça. Loko eza French sans colle comme ça, kozala vraiment facile mpona biso ya kotia mbala moko. Donc voilà, totie baperruque ya bacolle mingi, nayebi ke totie mwa pose, mwa pose esalaka kaka bien. Anyway, na openye perruque nanga mpo ezwa mwa forme mpo tolakisa yango liboso ndenge ezali. Voilà, ok, liboso na biso, comme nalobi, eza French, donc c'est comme ça, eza ya kokata comme ça. Na bandaki kolinga baperruque ya boye mingi ntango nazalaki jeune, ntango nazalaki jeune bandaki kolinga baperruque ya boye mingi mpe bandaki kosimbanga e nabi pourquoi mpo nalata yango lisusu te, po ani mpo bacolle ye e nabosani kiti baperruque oyo mpe ezala joli mpe eza naturel ba. Anyway, eloko na kosala perruque na biso oyo eza vraiment facile mpona kolata yango, vraiment facile. Nasema na brosse nanga comme d'habitude e eloko na kosala, na kobeta yango ici comme ça mpona échanger couleur ya lace na biso. Comme bomoni ke lace na biso eza vraiment mwa couleur ya pembe, si je peux dire ça, e natia yango comme ça, bomoni ekomi mwa couleur wana lokwa ya mwa marron mokie, c'est bon. E eloko na kosala kaka na brosse nanga mpona na feuille te awa te, na kobeta yango sema ici, bomoni ezochanger mwa couleur mpona to na kotia lace nanga awa mpe chapeau nanga akomonana. Soki olingi kolata chapeau te, eza na problème te, mais moi je préfère toujours kolata chapeau na motu mpona eprotéger cheveux na nga naturel. Donc ekomi sikoyo heure ya komeka perruque na biso, tomona soki eza c'est bon o c'est pas bon, tokoyeba ngo nga na bino na mutu. Ok, là tozotia perruque na biso, tozobongisa yango mpona evanda biso bien. Nakopusa miroir na nga mpona mona perruque na nga très bien. Baperruque oyo ezala vraiment facile, surtout ozalaki oza na feti, oke voyage, oza na mposa te ke mindondo bacolle. Baperruque oyo ezalaka bien mpe esimba presque bato tour. Eloko nasepeli na Eloko na sepe na perruque na nga d'abord avant que na tolisa yango tobongisa yango, eloko na sepe na perruque na nga eza French na yango nde bakati yango, bakati yango ndenge alinga French na nga ezala, bakati yango pepele, bakati yango avec ba espace comme bozomona. Moi j'aime pas tant French eza ya kotonda, ya kotonda comme ça et eza liboso, ezala vraiment fake, elakisa vraiment que eza suki na yo te, mais j'aime comme ça comme basali yango eza pepele, eza late, ezolakisa comme si que eza suki na yo. J'aime bien vraiment ndenge perruque na nga evandi nga na mutu, evandi nga vraiment comment pepele na mutu, pe bozomona pe a couleur ya poso ndenge esali lokola poso na nga na mwa comme poudre oyo totie nde esali biso. Donc perruque na biso ntango ebimi na paquet okokolata yango esali comme ça, nde bomoni perruque na nga esali ngai comme ça. Maintenant otika perruque na nga boye te, comme oyoki faut tobongisa perruque na biso po esala yango jamais. Bozomona déjà comme ça esala déjà kitoko, olati perruque no comme ça, mwa lunette moko boye ya bien na elongi. Ouh, ba perruque esalaka kaka kitoko, j'aime ça. Anyway, nakotia prise, nakoplage, nazotia tongue na nga po tolise perruque na biso po ebima sikoyo bebe. Nakozwa wax na biso po batindeli biso, tokopousse yango, ozotindika yango na se ici, ozotindika comme ça mpona ebima emata likolo. Voilà, c'est comme ça. Et je vais mettre ça seulement ici, mukie ebele te, ozopakola yango mukie mpona e edengaki elalisa yango bien. Après wana na jusqu'au pinceau na nga mpona e edengaki elalisa. Ngai moko namona, ngai moko namona. Ok, les belles dames, voilà, wana suki na biso esili. Ah non, vraiment facile. Ah non, ezalaki vraiment vraiment facile. Regardez-moi ça. Donc vraiment facile, j'aime bien comme nalobi nde bakateli biso French na biso esali vraiment propre, eza trop te e esali moko moko, okobenda yango nwani na nsima nyonso, otiki yango liboso, ça dépend seulement ndenge olingi olatela. Nga soki nalatela yango, na olatela yango comme ça, nyonso ekwei nga comme ça. Perruque na biso comme ça, okokende yango na feti, okokende yango, okozwa perruque na chaque jour mpona mosala nyonso oyo olingi osala na perruque na ma belle. Nga vraiment perruque oyo bomona nga mikolo oyo nango, parce que namisaki kozala na perruque ya French comme ça ya milai, eto namoni yango, I was like, ozoya na ndako mpo bale belle dame ozoya. Oh, pe c'est vraiment lisse, regardez, eza vraiment mpe eza pepele, mais basali yango vraiment trop pepele lokola suki nango moko normal. J'aime vraiment. Na baki na motu alingaka perruque ya milai, soki olingi ya milai nango te, ya mikusu nango ezali. Motu alingaka modèle oyo ya perruque ya French, na baki ebeta tour na Shein. Na Shein okozala déçu te, na Shein okomona bamarque ya baperruque oyo. Donc mpo na nga vraiment I love it, I love it, rien à dire, les belles dames. Mikolo oyo bomona nga nango, soki omoni ke perruque oyo esepelisi ma belle, kobosana te kozala abonné na La Rose Show, ekosala ngai bien makasi. Aime video mpe partage video, ekosala ngai bien mingi. Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Tokutani mokolo mosusu, ntina te ekomi na ntina. Bye.